ba Kenya ngai joski kambuguta nazali ko sepela lelo mbotama na ngai donc mbotama anniversaire na kuki 72 ans yango na pesi mbote na ba badi badba bato nyonso oyo balingaka ngai esi surtout précisément la Kenya yango na lokola ezali mokolo ya ye mama kibana ezala ezali mokolo ya eseko mpona ngai nasengi bino bosalanga plaisir bobetela ngai banzembo nyonso oyo ya ngai bipai nyonso bozali mpona komarke présence na ngai banzembo lokola bachandra mumuno chacun pour soi papa yoyo enfin retardé parce que dans sali banzembo ebele ya ebele donc bobetela na banzembo nyonso na pesi bino merci mingi à travers Mama Winnie Arikra Hélène. Merci, merci, merci. L'embrasser bien, nyonso.